Acteur to actrice soki amoni kaka babenge na vei na bango keno star mapeke mati mafuta emati nga na danger, donc nga funa longo funa sala bo. Donc moni komosala keno ozwi bana mois 2, 3 mois, 4 mois, 5 mois, babendani. Po bino baleader bakombo popesa moto rôle clé, faut lala ye. Je ne mâche pas les mots, pardon penda fidèles internautes. Oui, fidèles internautes, bambote bele bele bele. Partout sika bozwami, émission ya bino sans frontières au bolinga mingi. Ya Maggie Bokongo mwana mongo babila supreme de la presse hein, ba chaîne eza ebele manzanza pamba chaîne eza kamaka babi info 16 hein, bosabone ebele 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 tongetone kaka babi système makambo etali ah, tout ça tout ça. Oui, voilà le la plateau na ambeli bino artiste comédien Tridon Mobutu hein, ya mpesaka Mobutu tomeka mpe toyeba mpe évolution ya carrière na ye na koma Mobutu wana soki ewuta wapi mpo bamobutu bazalaka ebele hein. Oui, vieux Robert Kiziondo babi mon vieux dedans dedans ya Katimini na Paris. Oui, voilà, on est toujours ensemble. Voilà les grands caméramans Fungolanga na invité nanga et ça a bien makambo etali ya makambo etali tout ça tout ça babi leader blessing na pointe diamant mpe na pointe abi mikolo donc tout ça tout ça kaka ana place okende te tout ça tout ça. Ah, bonjour Tridon. Bonjour boss. Oh, obengaka boss te comme nanga Maggie Bokungu mwana mango. Na banda obengo boss Bokungu depuis kala. Donc na kati Bokungu mabe na tiaka mwana mango. Tango otya mongo tiki oyo la suprême. Bozalaka ebele ba suprême wana batizaka nani nde mokolo makambo. Donc na été to évoluer. Merci, naza bien. Oyebi ke Mobutu aye na makambo lokola Koffi Olomide na plateau akomi ne lokola ye nde leader, donc nga naolandi na nsima. Voilà, c'est un peu ça. Tridon Mobutu, bonne évolution ya pyramide. Ouais, groupe cher ya Mobutu. Zaïre, Zaïre eza kitoko makasi par rapport à image, donc toza to travailler. D'autres sauf que tozwaki mwa temps ebele ya mwa repos par rapport ya ba acteur na ba actrice to mo recruter na ba groupe bele ba ilaka moi trop TV et peut-être qu'il faut bosser pour que mambo espèce ma tozwaki mwa temps repos, mais là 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 déjà mambo ebanda, donc 12e dan déjà tout c'est bon, tozali. Sauf que moi trop libanda nde ça moi beta que DA Eco RDC, je salue mon boss Jean Thibaut Thibaut, donc je suis là le DA de Eco, donc voilà, merci. Ben voilà Tridon, RZO ba qui est toujours ba recrutement pyramide et bandi kala. R comme bato ba okende ba ozonga ezaka du toujours tout le monde a toujours ba leader baza ba touche à tout. Est-ce que Tridon ozande ba leader non so baza na RDC? Bon, non répondre à la question Anna. Bon, excusez-moi, yo journaliste hein? Ouais. Voilà. Oh makila nango ebi. Ouais. Donc ce qui est pour les cas nzela c'est que le bac na touche tout permis et panzanaka ndenge bolobi wana. Sauf que acteur to actrice soki amonka babenge na vei na bango keno star mapeke mati mafuta mati nga na danger, donc nga funa longo funa sala bo. Donc moni komosala keno ozwi bana mois 2, 3 mois, 4 mois, 5 mois babendani. Comprendre? Mais par rapport ya ko ya osimba sima nde bolobi wana bon. Et ya makambo, comprendre? Ya makambo mais donc eza makambo po bino ba leader ba kombo popesa moto rôle clé, faut lala ye. Je ne mâche pas les mots, pardon penda fidèles internautes, eza émission sans frontières, bo s'abonner toujours. Bino ba leader bokoma lelo et puis na jeune boye bokoma so lingo pesa moto rôle clé, il faut olala ye oye ba couleur ya slip na ye ezaka ndenge nini nde o céder o pesa rôle clé. Bo se bazar sous na tole moto te eza dû à quoi? Na ozo ngana na yo moko maki. Yo joue la principale bien la pyramide oyebi. Hein? Na rafia na monio théâtre pas ndeko na ngana l'autre là, donc voilà, o jouer pas na ye o sabe mission fier na ngana ngona ti. So pe na yeba couleur ya système no dossier qui yo ka ndo témoigner hein, comprendre. Donc to so la ngana bongo mingi to beta masolo boulot ko linga to ko linga te eza makambo. Pasteur kuta linga mon dimine église protocole, moi pasteur a farié ma baby donc. So ki za msu ke non na benga ki na cheki blessing. Mabeni ni sawa. Sasa diamant mabeni. Yaka no na mutu na ba sentiment nzoto. Oseki hein? Na seki ya pona yo ma diamant. Mais ba artiste na yo. Voilà siko diamant zali ya mutu na nga tonga ba to ba sala force à pyramide. To na bandi masolo na 2000. To yo moko za ko ko temza pyramide yango te. Ozwaki ba artiste neti ba diamant ba bundaki pona pyramide. Zela te. Ko ba te ke na ko poto na sali groupe mutako si manga sala groupe. Mais groupe na yo ezo kite ezo mata. Zela to to ke malema malembe. Soki kita mata. Ya baacteur na baactrice po olongwa, olongwa. Nalongwaki. Na ngiringi kuna kote na bino kuna alema po olongwa, okepa malinga. Mais moi, je suis reconnaissante. Oyebi raison nga nalongolaki. Yango wana te, ntango bozwi place mo, motu babikana tia mayele na bano bakele liboso na nga, bo moko ya succès ya quartier na bino, magi akomi fier wa barep na olingi baba boboye te. Ale, ntango olongwa, groupe eza emata ekita ti motu to azalaka important place ezali. Soki magi eza wana, force nanga eza wana. Ntango olongwe, mpona baza motu mo bajouer lokola magi, il faut temps ya former. Donc esengaka bongo. Donc tokende kuna, banzela okende na te. Non, nabenga badiama te po Mais nga bayebisi nga ke président Tridon olia matya groupe na ye. Président Tridon akóma na ye nzonzi guerre, nzonzi guerre. Oza wana toujours na banzonzing. Olia kotelemisa groupe na yo Pyramide, otiki Pyramide, okomi kaka so moto abengi yo, oke nzonzing, ozongi boye, oke nzonzing. Maintenant bana na yo baza so na espoir te mpa na yo. Dosha la star, liso ya mokonzi, nakoprendre bango te. Toutefois, moni, ntango nazalaki trop basé na Pyramide, babaki no, ah, seke ajouaka mabe, yango babengaki te na bafilm. Ntango nakomi mpe trop bafilm, yango seke abomi groupe. Finalement siko nasala nini? Nasala nini? Moni bango to baya likambo te. Ngai na makambo maki tobeta actualité na directeur artistique ya ekosita monene oyo to bayebi. Donc rien à voir. Pyramide déjà, TV yango oyo, bana baoleka, badosha star baza wana, liso ya mokonzi, naza na baza ebele, bana yango baza ebele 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 ebele. Désolé, otangi dosha, bana misusu kombo ezokima, se koconsidéraka artiste moko, misusu baza considéré te. Tunanga nini? Tunanga nini? Partout ezalaka baprivilégié, bazalaka kaka. C'est pas ntangi dosha star nde nabosani Amina, nabosani Stella, nabosani Dorsa Esombi, nabosani bango, baza ebele, comprendre. Mais natangi ye par rapport ya vision ya leader, par rapport vision oyaka na non, bokangama nanga trop, boye babulo mpo bokima, comprendre. Natangi mpo mpe ana poso ya babulo te oseka. Donc voilà un peu ça. Pyramide ezali, nazongisimaka motu vraiment, sauf que navandaki vraiment, navandaki, nazwaki temps ya kovanda. Mais sikoyo, Dieu fait grâce, na stabiliser makambo tu na ngai mpe po ntongo bakompaki no, na jouaka toza jouaka te boye na boye, nzondi ngai komi ntongo midi pokwa, sauf kaka no kuna nde tokendaka te. Mais par rapport ya image naza na nga, nazali Pyramide yango ezali nde botika yango ezali. Boyebi ke no nabundaka fort mpo na groupe wana. Soki mutu ya koboma Pyramide to ya kolinga cope na nga te, mais nasala yango depuis kala. Mais toki fait que non, surtout na kini ata mona 2 ans, oui, Pyramide nayebi yango, seke esengo na ngai yango wana. Na force te, na osala miracle moko te, naleka babela nga na nzela, mais sauf que non, référence ya Pyramide, seke yango wana ekoki mpo na nga. Oui, voilà. Ah, vieux Robert Kiziondo, vieux Robert Kiziondo na Paris, babi Trudeau Mobutu. Mais Trudeau Mobutu, ba rumeur ezo circuler, er nyonso ke Trudeau Mobutu na Géri ba okanaka te. Et à part ça, Mobutu wana, eza sa Mobutu musa artiste, to comprendre te. Trudeau Mobutu, eza artiste so mebengaka Mobutu. Olanda yango pa artiste wana na otanga nkombo te, mebengaka Mobutu, ou bien er olamuka kaka omoniki na osala Pyramide, ompesi ko Mobutu. Mobutu yango ozoba neti nani? Mpo nayebi nayebi na théâtre toza na Ibutu na Mobutu, comprendre. Ibutu akamara nanga te, comprendre. Je dis ça, bato balandi to balanda. Mobutu akamara, aza grand frère. Tant Ibutu asala succès na Congo, Tridon kutu mpuku eloko te. Ouais, Ibutu aza grand frère. Then bafilme na nga to eko na tiaki ajouaka. Donc wana kutu loin de eza Ibutu, nga na Mobutu te. Wana différence mo eza wana. Sikoyo okobaki non. Géri, yo na Géri vraiment, Géri, Géri artiste comédien, Géri Mala, je sais pas, Géri oyo bo faut luka yo, tuna ye soki aza na problème nanga. Nga nayebi kaka na problème na artiste comédien moko te na mboko. Donc faut luka ye bien, otuna ye. Président Tridon, tosolana so na ye bien, ayebi so bongo. Mais nga na problème na ye te, comprendre. Luka nanu ye, tuna ye bien. Soki aloba bongo, olobaki non, c'est qu'à ataper un peu à côté. Oui, voilà, fidèles internautes, babi Titos, Titos Mbokeleng na Paris, Tridon Mobutu, Tridon Mobutu, marié ou célibataire? Ouais, papa na bonheur, bonheur B aza na Angola, donc voilà. Mais non, moto akobota kozala marié te, okobota mpo koza célibataire. Exact, faut répondre na question na nga: marié ou célibataire? Nabi papa na bonheur B aza na Angola. Non, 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 non. Fidèles internautes, ambassadeur Raymond Singa, Yaouli Pézienne. Tridon, mais pourquoi bino artiste bolinga bolasa identité na bino CV te? So oza marié, olinga oloba te koza marié. So oza marié te, olinga oloba te. Mais omona te boza koembrouiller biso. Identité na ngai ezali, nazali, kombo na ngai ezali Beye Tridon Bozo Mobutu. Identité na ngai yango wana. Papa na bonheur, obiki baartiste bozobota trop trop sans se marier, ezala mpo na nini? Boza na possibilité te oyo ezala nini? Bon, bosala bongo mpo ya nini? Babota bongo mpo ani mabe ti. Oui, mais nous avons mwana botami bonheur. Hein, bah, gros bisous na bonheur, bonheur. Garçon chéri de son papa Tridon, artiste et comédien. Donc, je te fais des gros bisous, voilà. Et ti ndimaka bota na on sait yonde mutu. C'est que système, hein, voilà. Ouais. Napesi na mama Nemboto to baza na Luanda, donc voilà. Oh, mama otangi kombo te pourquoi? Eza suspect. Donc c'est ba Tridon baza basi na ba poto. Moni bino boza basi na ba poto, basi kili wana bango so eloko te. Parce que moi so botelo mwana, okotanga kombo na ye te. Eza propre te. Zela. Nabika na pesi ye mbote na mama na esika bazali. Mais son nom, otaki ko mwana na yo. Na ngai esili nanu. Son nom, osilisi, o conclure obela pe mwana ye mbote na bonheur na Angola. Tu n'as pas cité le nom ya mwasi, c'est pas ta femme. Eza mwasi oyo aboteli oyo kaka mwana oyo obali te. Otangi kombo na ye te, c'est important te. Est-ce que il faut qu'on atanga kombo na ye po Mais oui, pona mwana, pona valeur ya mwana. Ah, pona valeur ya mwana. Oui. Ke mwana akomini bonheur be eti. Héritier pyramide. Voilà. Ouais. Voilà. Donc voilà. Oui, voilà, fidèles internautes, donc voilà, c'est un peu ça. Donc, il y a un cas bongo siko, ndenge autour ça sport de recrutement pour la pyramide, on doit recommencer à zéro pour eshitaki ou bien aux na na posa bactère sika. Non non, il a été que pour eshitaki. Chaque fois la moi annonce wana pour bande musu musu wata film moi que non président le but que non hors recruter ba raté. Le fond ça la moi annonce wana pour l'amsa bango va parler. Groupe répéter de tout na Doruma à 8 dans le Vatican, tu répéteras lundi mercredi, tu répéteras déjà. Mais sauf que tant que c'est les gars faut que ça la mort recrutement ne ça sous moi bien. Oui, Tridon Mbutu na ba leader nyonso baza na RDC leader nini autant on vendre un peu autant la pièce na ye ou encourage que mona que non leader OP aza mutu mona ko Rolanda te na ye na façon de jouer na façon comme ba film na bango. Papa Elombe. Tridon Mbutu pourquoi tangi kaka Elombe? Non, parce que obsenga na tanga moko. On a dit que non président Elombe Soukari par rapport que Moutou a fait théâtre, je salue mon papa, casse place dans Londres, à Outa na makolo Elombe Soukari, donc voilà. Natangi so ben natanga mi balemi ça tout. Na rota papa kala na que masanga bobo manoka sala boulot très bien. Et bah félicitations na manoka sala ngo kitoko. Na yebi que bon manoka sala na bien hein. Président Caleb Toukeba na pe Sinak ba évoluer na bango kitoko, donc voilà. Ah, ah oui voilà, fidèles internautes, comme la sous émission biso président Tridon par rapport à image, par rapport à makambo etali, bah, tout ça, tout ça. Conseil le groupe plus un artiste comédien. En plus, il faut être dédicace non plus ça bien. Bon, au moins biso ba artiste est un promo boy. So pesi conseil. Bat balanda yango, bakena nango ne moi e a ogeye. Ya moka yo asali su mwana te. Na baraka na tout maël pour ça biso G koseka ya bolingo te. Po bango ba bango likambo te. Comprendre? Mais na linga bango tout trop, trop bien. Ba garder ka ba bande, ba panika te. Hein, ba panika te. Na linga ba artiste nyonso bien donc bango tout, ba président tout, président de la DSOB, président Saï Saï Mavinga fiston mon président, président Lombe, président Bordeaux. Donc ba président tout na linga bino trop, na moi na bino na leki na bino ya musika na musalo ekuto bo bandanga azala même pas. Na ka na bandia na bino c'est que na linga bino trop, na linga bino tout bien. Na ba massa pe oyo tout baye na kopa ngo, na ba leki na linga bino tout. So luki ka makambo nde na ka na mobutu pona ka répondre par rapport à image donc voilà. Ba dédicace, to comme na suka émission so ba dédicace spéciale bien. Ah wana ezanga raté donc merci na ba tout ba linganga trop o ba libanda o bazanga te ko tchatcher Mobutu. Ah, olobi mabe Mobutu sali bodo na linga bino trop merci beaucoup na bino tout. Je salue maman Anto Stress donc na Suisse. Ba moto ebele maman Anto yebi kaka ke mba na yo otika biso te. Donc Agnès Ilunga mbulo tokobala. Et puis bango so te kana te tout tokobala liso mokonzi wa tuna doche abike no président te mbulo tokobala Agnès Ilunga. Donc bah, merci na oyo tosala pona nga na matanga bozalaki na nga ensemble. Donc merci sous ebele na my baby. Bazalaka bongo bazala na blé, ba comprendre yango sima my baby. Oza wana baby de moi donc voilà. Masa na ngai na Turquie Tishik Muyamba ba collection yango ekotaki ya ya donc na savourer ba basket ba jean ba t-shirt esanga elenge wapi. Masa na ngai Bubulu Niams na Turquie wana par rapport à image na na bino toujours ensemble. Sans oublier Francis le villageois, soit bengo na treize heures quarante-cinq, na treize heures quarante-six, on doit code, on doit code. Wana le villageois mobali ya credo bakonzi ya Dallas. Wana bato basalaka Mobutu azala par rapport à image. Justin Lubeme aza toujours ya bino. Elvin moko na États-Unis. Nga na moto ya ba couple. Nga na mwana ya ba couple, nga abwaka nde ba couple, abwaka te ba singleton mbanga pasi. Elvin moko na États-Unis couple kitoko par rapport à image. Jenny Bitota ya bino yango wana donc euh, couple Biayi Mboliko Biayi na Italie. Pesi nga bambote ebele naza wana mosala kaka nde ekende mon papa mon boss Jean Thibaut Tshibwabwa DAE ya Eko tomonaki koseka ya bolingo te tomoni balobaka kaka film Eric Kenzo Moulins après tozozela par rapport à image makambo ekende yango bien donc maki merci ndenge lelo osepeli kozwa ngai makoki kotinga en pleine boulot na omonte bord na ngai mais émission esali ngai mage mbula esali biso défaut. Merci beaucoup ba acteurs na ngai tout ya pyramide bao baya libanda bao baya na Congo nalingaka bino sans oublier le CG JV ya Chuda mutu ya makambo napesi ba mbote ebele Blessing Mwanda Blessing Mwanza eh, azalaka liso ya mokonzi mais akoma na ye moko mokonzi na coin na ye asala makambo na ye. Félicitations Mwanza. Yango wana comprendre na baka oyo toyaka na Mobutu soko oya pembe na ngai te fosala makambo qui ne comprendre. Blessing Mwanza, courage, coup de chapeau keye liboso makambo esalema nimelaka nzambe onimelaka na maki. Merci na yo, courage. Donc ezalaka kaka passage, faut leka o comprendre mpo osala makambo na yo. Courage na mambo osala, fier na nga mpo namona ko nabetaka maboko ya nzambe asalaki non lelo batanga mpe koma tribu abimisa bana bablessing bazali bamagi bos ba Ernest Tumba bango tout donc.